Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki oh et les Adassa Chou de mon cœur oh. En tout cas, tokoloba mingi, po mingi ya koloba ezali. Eloko tokoki koloba lokola film na biso eza te, timba na nzuzi. Donc bozala branche, nazoyebisa bino bato batali premier épisode ya lelo basentir déjà ke makambo eza mabe makasi. Donc eza ya koyinda, pesa mbwa-mbwa akoboya te, akozwa. Donc tozobelela na babakuku nyonso sans partage. Toki topartage biso babakuku tozalaka ebele, soki moko apartage 10, moko apartage 10, tosali sans partage na jour moko na babakuku nyonso. En tout cas tokobeta 100K dans 2 jours ou dans 3 jours. Lelo nangi nalobela mwa ndambu kizengi ya Gomez, mutu kisimbi ya Gomez na mutu kisimbi wana mosusu aletisa mwamba. En tout cas bino bo comédien bike bozalaka ba lâche bokamusanga. Gomez aye afingi Sila. Gomez aye a manqué Xila, bimisi ba audio. Bozo comprendre esika ke Xila akendaki na ye kosala film te, eza akendaki na ye matalana na préféré Lubumbashi ya Mams. Xila alongwe kaka nde toyebi mpenza Peshaketo alongwe na ndako na ye na kistar nyonso, alongwe ake kosala ne kaka matalana na bachukuri na chukuma. Ba manquement nyonso oyo Gomez asali epa Peshaketo, asali epa Sila Bisalu, na complot na bango basalaki lelo Nzambe abimisi bango libanda. Bino bomoni yango te, mais bino bayaya kizengi, baleta kizengi na théâtre, bozoya koencourager Gomez. Nyonso wana parce que bolingaka Sila te, yango bozoya kosala ba complot na bino contre Gomez, contre Sila plutôt. Lelo lelo, je m'excuse, soki ezalaki Gomez wana mutu kisimbi te elongi mabe. Bato misusu omona adena aza na mwa mbongo, mais donc nyonso ebimaka mabe. Amankaki président Elombe to soit amakaki soki pe nani yango bongai boya koloba. Est-ce que bonga bozala na courage ya kosala ba émission nde bosala? Mais tellement eza Sila, yango wana bino nyonso faut bo appuyer, faut bo applaudir. Parce que eza Sila, mitema mabe. Yo Laetitia Mwamba o mwa musala fi moko lokolo kilo azwaka te. Na ona mona basi ya pemba makolo kilo lokola yo te. Yo pembe na yo penza ebeta kaki. Ozoya kotia caméra na yo. Elinda kenda wapi? Gatibia kenda wapi? Lina kenda wapi? Bongo yo succès kenda wapi? Yo succès kenda wapi? Banani baobebisela ya mosala? Yo nde, bino nde bato lokola bino, ba comédien bokoma na bino ba chitos, oyo bokoma na bino mikala bandeko na bino ba comédien, nde moto bozobebisela bato misala. Yo mpenza Laetitia Mwamba, yo oza moto oyo koya kofongola monoko devant Sila Bisalu. Yo kotelema, oleka wapi? Soki na nkutu mokolo na yo Peshaketo, aza na na niveau très bas. Afuti billet, amisaleli makambo nyonso, ake okanga photo na bachukuma na chukuri. Yo sikoyo oya koexplike bato nini? Lapa na kombo ya S, bikeba, ezosopa yo. Esopi yo mpe ezobamba yo, bambani na mabele ya salite ya potopoto. Po bino botiake bino bolobisa Sila te. Bino boza ba grande dame, biso tondimi na biso. Sila azala boye, azala makolo soso, azala nini, biso tondima. Siko succès moningi ekomi osala bino kipelekese. Bokomi kaka ofongoli, okomi lokola mbwa bakati singa. Laetitia Mwamba, ofongoli live koto. Nga na kotika te, yo kotika te po yo nani? Na théâtre yo osala nini? Yela biso ata titre film moko to comprendre pe ke eza Laetitia Mwamba. En tout cas silama, hein? Silama pembe beta kaki, silama penza na kombo ya Sila, kolobaka makambo ya Sila te, OK? Loba makambo na yo, sala ba télé réalité na yo ya buzoba wana, makambo ya na yo na makambo ya Sila boyaka te. Babakuku nyonso to consommer film, babakuku nyonso to consommer film na biso ka nde na bandaki koloba na zongisi moko na moko na nzela. Oyeli Sila na douze heures, douze heures dix, biso toza awa. Toza ba soda, mam so tobandi kobunda depuis kala 4 ans yango ya bitumba. Alors babakuku bo s'abonner massivement. Bosabone massivement, bosaute bapub te na kati ya Adasa Temo TV. Et en plus tozobelela bino bosala bapartage. Film na biso eza kitoko. En tout cas oyo asepelaki na premier épisode, yaka na bacommentaire tosolola koma eloko nini esepelisi yo. Tokutana na deuxième épisode. Lutula, maître supérieur, leki ya bato ya Kelor Lutula. Mwana bata masila lokosu bienve na leli e mawa yaka e manager Foda liswa likelele. Ndeka bata bisana na alia na bienve na leli mawa bana batebili ngume mono yo e. Rachel Ngalula, mama Dubai, motema ya patu putue. Ingénieur Titi Mbuyi, mobali ya Mbishi. Yaniki Bondonga boss. Ebongonga nazali mumwa te mponga na sila na ya Bijou Bila na kati ya Montréal. Nazali mumwa te mponga na sila na nzungu na matongi ya bato ya moki na bolafi na ngai ye. Mono yo lele mama ya bana sila bisalu bo moto otema boloti sila bisalu mama sila bisalu foku yo moto akelakelo mama ya bana babakuke baza wapi yo. Trésor Lutula, maître supérieur, leki ya bato ya Kelor Lutula. Mwana bata masila lokosu bienve na leli e mawa yaka e manager Foda liswa likelele. Ndeka bata bisana na alia na bienve na leli mawa bana batebili ngume mono yo e. Rachel Ngalula, mama Dubai, motema